Ezalaki mokolo ya le 15 mai, oyo fondateur ya fondation Mananga Atalaka asepelaki kosangisa ba membre nyonso ya fondation pona réunion moko ya tango moke pona kosola pona bonne marche ya fondation Mananga Atalaka. Réunion yango ekambamaki na mwana mboka Seko Patrick o azali conseiller na kati ya fondation Mananga Atalaka. Pe na kati ya réunion wana bamekaki koepengle mo ba point moko mibale pe misato pona koluka kobongisa conduite na bango na kati ya fondation Mananga Atalaka. Pe na kati wana ba intervention ezangaki te moko na sima moninga azwaki pe maloba pona koloba o ezali souci pe posa na bango baza nango pona bonne marche ya fondation Mananga Atalaka. De la fondation Mananga Atalaka nde lelo nazwi monoko la parole oyo apesi ngai pouvoir wana na meka koloba na ndenge tozangi lisusu boye ndenge nalobaka mingimingi monoko eza ya ngai me maloba eza ya ngai te parce que moi je suis dirigé epai ya moko aza fondateur ya fondation Mananga Atalaka au mouton c'est le fondateur de l'issue. Raconte le bisou et le loup. Les alliés racontent Moko, Otonito, mais comme vous le verrez moi, à point Moko, c'est essentiel pour la bonne marche de la fondation de l'issue. Il a vu que je suis tant mingi. Que au Sangani sous-souté par ce bébé que tu fais dans le repos. Pour l'activité de l'issue par rapport à la raison où le mal a été. Notre fondateur a pensé qu'il sous la biso à l'énergie de tout dans les sous tout mécano au solo là. Moi ma faille monsieur dans la carte de fondation tout mécano courager en moi. Et ça dit que fondation Mananga Atalaka ils allaient surtout oyoyo et ça ne met pas un moutou. Biso toza na droit ya kosani ya ko soutenir vision ya fondateur mais biso ko de vision o ekende musika ya moto into le baboué premier point to moto le bela moko lelo ezali kambo ya caisse na ma contribution chacun de nous il faut avoir conscience que te ba kesika ba to sangana il faut caisse ezalaka so caisse ezate ça veut dire que ton marché te. Deuxième des choses, nous avons le bénéfice de membres au bazar, nous sommes dans la famille. Fondation Mananga Atalaka, ils ont une vision au outil et pas le fondateur de l'issue. Asali et l'autre au Azanini, Américain comme Makanisne, Moussika, les moments dans la devise de l'issue. Il est là toujours pour soutenir la population, à soutenir. Bavek à soutenir, Bafélé à soutenir, Bateau bazar la difficulté. Tant que vous êtes membre de la famille, vous êtes dans la fondation maintenant, et l'eau de Bosso pour l'eau là. Et l'eau qu'on a vu sauter, et l'eau qu'on a vu sur la famille. Non. Parce que notre fondateur a la procédure mouvement avec un taux de l'eau qu'on a vu sur la procédure bateau. On va pousser du seul sanitaire qui est musique. Yango, moko a conscience, parce que c'est un engagement. Quand on dit que la membre de la carte de fondation, c'est un engagement. Les engagements aux autres, aux autres, pour se soumettre à la droit, puis la carte de fondation. Moi de ma part, je profite là, puis ça merci fondateur de l'ISO, ou fondateur de l'ISO, nous avons un double Y. Na maman Nelly, on va penser à l'ISO. Par exemple, tout ça dans le lot, tout soit. Tant que sur la plutôt mais qu'on partager et à qu'on lire puis à qu'on met là. Tout peut par exemple moi aussi connaître. Tant que fondateur a pensé à l'ISO, tout Lucas, tout lire tout met là. Il y a des sama contribution exact combien dans quand il y a activité tout ça les ça. Mais bah ça les efforts de penser à l'ISO. Parce que moi on a beau bâtir moi tous de côté là. Moi de ma part je dis merci à notre fondateur
na eloko bosali mpona biso nzambe vraiment apambola bino mpe nzambe azongisa ebele na oyo bokanisi mpona biso. J'espère que ezamba ya liboso te mpe eza mpe mbala suka te ntango nyonso lopansaka mpona biso tozongisaka bamerci mpe tosuetaka nzambe apambola bino mpe abakisema ebele mpo lobi tosala susu oyo ezala susu ya motuya susu mpona bonne marche ya fondation Mananga Tala. Yango ngai nakotokai tomeka mpe koloba napesa parole motu nyonso noyola ndenge nde nalobeli motu nyonso asexprime par rapport na lobanga balobi wana naposa toloba komanaka naposa ya intervention ya motu nyonso lelo moko ya malamu mingi surtout na kaka ngamba youtube naza naposa manzumba aloba na compte ya youtube naza naposa papa bienvenu sous-sol aloba naza naposa porte parole na so mama mami talulu eza mpe naposa parole na yo mama gisele aussi eza naposa parole na esa eloko malamu napesi parole mpona biso. opesa exemple no biso oyo na église bateyi biso kozala na bomoko epuis baprincipe esika nyonso principe ezali biso oyo bateyi biso premiere nzambe azali nzambe ya principe soki principe esika nini eza te eloko kosala eza te nakasi baprincipe olobi nga mpe na encourage yango mpo lelo mpena na ziongo na église soki tokotosa baprincipe oyo tolobi yanga na bino mpo nga mpe naza na kati ya fondation na conseiller soki tokotosa baprincipe olobi ya solo vision ya Mananga Talaka ekokende liboso yango kaka nazalaki nango esengeli totosaka oyo olobi tosaka moko makanisi moko motema moko nde tokotombola lisusu vision ya Mananga Talaka yango kaka nazalaki nango. Merci mpe na pesi biso nyonso merci mpona présence ya moko na moko oyo outi koloba na biso totiango kaka na misala surtout makambo ya kese nde totambolaki la fois passé totambola esu bongo te totambola erreur mingi kote kese ozotia te totia bambongo te ntango naloba tozotia te ngamo mpe nazali binombre ngamo mpe na kati nazali toremonte pente oyo eza eloko na biso moko totombola yango esala biso bien mutu nyonso ayebi ke atiaki contribution te atia mpo nga na klinika yango wana si mingi conseil opesi biso toyoki. D'abord, napesi merci na moto nyonso tani a lisusu mpe na parole opesinga contribution na moi mpona mokola lelo eza boye eza juste suggestion. J'avais pensé à ce que to maîtriser na nos visions toyeba vision oyo Mananga Talaka eza eloko nini eza na baobjectif nini et pour quelle fin tozoya kosangana kotia mbongo c'est bien mais tozotia mbongo mpona objectif nini et visionnaire aza awa te aza mosika baobjectif nini oyo toza nango biso ndenge toye awa pensé na ye eza nini par rapport ya œuvre oyo abandi donc eloko wana toyeba no vision eloko toyeli malamu nde toyeba moto nyonso kosimplike na kati YouTube c'est bien bato ya YouTube bayebi ke tozosala mosala tozokende kozwa image tozosala boye tozozongisa boye soki basoutie emonani tosoutenir bato wana e groupe oyo mobimbo toza a vision oyo topartage en commun eza nini donc bino oyo koza likolo mekana kotransmettre biso vision ya eloko oyo tozosala malamu mpo moto nyonso ayeba part na nga na kati ya vision oyo eza boye contribution na nga eza boye nazopesa boye mpo na boye nazozala présent mpo na likambo boye donc c'est ça. Bon, napesi bino merci na présence ya motu nyonso na esika oyo nga nalingi nabeta kaka mwasi ndenge balobi na bacontribution na biso nalingi nabeta mwasi ete moke ndenge kaka balobi na bacontribution na biso soki tozopesa bacontribution na biso ekosala biso mwa bien contribution tozopesa eza mpona ngai na yo soki toza na problème yango ekosunga ngai ekosunga pe yo eza teke na problème mokie tobenga fonde salela biso boye kaka na bacontribution na biso tozopesa yango ekosala ekoede biso oma Gisele
aza malade ma Gisele boye moi Prida boye ndeko Glody boye tokolinga te tobenga Fondé moi oyo biso moko toza nango Fondé na kesi tobimisi boye ah ça va oyo nga pe naza nango mwa boye tosali kopesi ekosunga biso makasi eza mpona eza bien na biso moko oyo nga na linga ekoloba kaka nde toza boye role nanga eza nini nasalaka nini nazoyela nini malgré tozotia mpe bambongo olobi bien que la main qui donne c'est la main qui reçoit toboyi te Fondé ye muta asangisi biso awa fo tomona mpe oyo ye mpe azosala mpo toyebake toyelaka boye mpo ye nde mutu asangisi biso po biso mo nde tozalaka na biso awa mutu azwa ide asangisa biso awa aza te mais ye nde mutu asangisi biso awa eza ndenge wana tokopesa mais toyebi ke tozoyela nini Fondé asangisi biso mpona nini la main qui donne c'est la main qui reçoit eza ndenge wana tokopesa bambongo contribution tokosala eza mpo lelo moninga azwi mpasi tosungi boye na boye mais ye moko nde aza base ya makambo ye moko aza motu balia ngaingai na soni te ye nde aza motu biso mpo tosepela tomona na ofo nde tozosala mpo biso mpe tosala nini tobipesi na mosala na biso mais jusqu'à présent mpe toyebi eloko oyo tozosala te donc ngonga soki ekoyika double eyaka ye réunion nazwi saki na ye réunion nayebi nanga teke nayelaka nasalaka nini kaka nini cotisation nazwi na pesi tala kaka papa Fondé na biso toya na posa nango tona posa te tombola mosala maladi me nasali makasi na ye kaka motema na biso eza kapa na ye ezalaka ndenge tala kolia na komela ndenge esalaka malamu mingi esika bato basangani yango tika tobwaka bafleur mpe topesa mokakoswa na fondation mananga atalaka mpe na oyo azali fondateur nango double y tika nzambe apambola yo toyebi ke omesana kosunga omesana kolia mpe komela na bato antuka nzambe bakoko abakisa susu ebele yango fondation mananga atalaka eza vraimen esika malamu ya kozala pe eza esika malamu ya kotalela yango tika ete bandeko nyonso oyo basungaka botala pe miso na ngambo ya fondation mananga bosoutenir vision ya fondateur ya fondation mananga ekozala eloko moko ya malamu mingi tika nzambe apambola biso pe kimia na nkolo yesu masiya ezala na bandako na biso.